suis désolé na molili jamais yokomonanga nzambe moko kuazane toujours numéro 1 alonga motema je suis désolé na molili jamais yokomonanga nzambe moko kuazane toujours numéro 1. Balingami na Nkolo, ntango na biso ebelemi, topartage parole ya papa na biso oyo avandi na likolo, azali komona nyonso ebombama. Nkolo, topesi yo merci na bolingo no monene ozali komonisa biso ntango nyonso, ozali kobatela bana na yo. Tika ete tozongisa nkembo mpe masanjoli epai na yo na ntina na makila oyo esopa mpo na ntina na biso. Tika Saint Esprit azala biso ntango nyonso oyo otikela biso mpo atambola atambusaka bomoi na biso na se. Merci. Totangi na Proverbe 31 balobi na biso nini awa? Mwasi ya malonga. Soki nalobaka toujours basi po biso ba mama tobotaka, biso ba mama moto tozobebisa mokili, biso ba mama moto tobebisi makambo nyonso. Ok, ba mama kala bazali ba mama exemplaire, bazali kosala makambo ya minene ya kokamwa, bazali kobongisa bandako na bango, makambo nyonso ezalaki ba mama. Me lelo ba mama mpenza nde babungi nzela, makambo nyonso ebebi ba mama. Yango wana nalingaka mingi kolobela sur ba mama. Totangi na Proverbe 31 tobandi na 10, balobi mwasi ya malonga. Mwasi ya malonga, totangi na kombo na Kristu Yesu. Mwasi ya malonga, nani akoki kozwa ye? Batuni question, nani akoki kozwa mwasi ya malonga? Nani na mokolo na lelo, nani akoki kozwa basi ya malonga? Basi nyonso lelo kofinga, kosakana, kosala makambo mabe, balingi koyoka te. Aleki kutu mayaka ya kitoko na talo. Babi mwasi ya malonga aleki mayaka ya kitoko na talo. Mobali na ye atiaka motema epai na ye, azangisaka kozwa bomengo te. Donc mobali atiaka motema epai ya mwasi wana. Mwasi yango asepelisaka ye, ayokisaka ye pasi te na bomoi na ye mobimba. Donc banda babana ayokisaka ye pasi te. Wana mwasi ya malonga. Po lelo tozolobela basi ya ba papa pe ezali. Tozolobela nanu basi ya malonga. Asombaka bilamba ya malonga pe ya kitoko, atongaka yango na molende na, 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 na maboko na ye moko. Ozomona? Mais lelo tolingi batongela biso. Oyo nalingi griffe boye, griffe boye. Griffe nini yo olingi? Griffe nini yo olingi? Oyebi pa balalisi, oyebi pa ewuti? Somba tisi na yo, tonga elamba na yo, sala ndenge olingi. Tongisa yango ndenge toyeba ba mama na biso baza kotongisa. Ake tailleur atongisi libaya na ye, atongisi boye. Lelo kutu biloko wana namoni yango, Nzambe azwa lokumu, ebandi suki kozonga maputa. Nzambe azwa lokumu po ekomaki kaka ba robe, ba jupe. Est-ce que culture wana eza ya biso? Tobosanaki culture na biso, tokomi sala makambo ya koto oyo. Eza mawa pe pasi. Balobi awa azali lokola masuwa ya bato ya, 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 bomo, ya bomo, mo, mombongo akendeke koluka bilei mosika. Mwasi wana azali lokola masuwa. Moni masuwa oyo ekendeke kosala commerce, eh, eza ndenge wana. Donc mwasi wana asalaka bongo, azali lokola masuwa oyo ekelukaka mbongo, akende koluka yango mosika, azokoluka bilei ya, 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 ya bana na ye. Ndenge lelo ekomaki ba papa bakoma na difficulté ya mosala, ba mama nde bakoma kosala, mais oyoka mama alingi te, akoswanisa papa mpo nini apesi ye te mbongo ya kolia. Mais okende oyo ozwaki wana okoki kobomba, okoki koluka yango mpo osalisi mobali na yo. Balobi alamukaka liboso ete tongo etana, alambelaka libota na ye bilei mpe akabolelaka basali na ye ya basi mosala. Donc na tongo tongo sa alamuki, ayebi ke nabongisa ndako na nga, nalamba, nakipe famille na nga. Asalaka yango nyonso mpo nini? Libota na ye esala malamu. Soki tozwi 17 alobi asalaka mosala na molende, atikaka maboko na ye efanda pamba te. Alleluia. Atikaka maboko evanda pamba te, ovandi wana okangi maboko basalelaka yo. Non. Amonaka ete misala na ye ezali kotambola malamu, ata tii na butu apelisaka mwinda na ye mpo na kosala. Donc ye ata na butu asalaka. Ba mama, tozwa nano ndakisa oyo eza malamu. Amesana na, na kolekisa basinga na mitonga mpo na kosala bilamba. Vraiment, bamama, tozongela nano aptitude oyo ya, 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 ya bamama na biso ya kala bazali kosala. Akabelaka bato bakelela, asalisaka bato ya mawa. Ozomona mwasi ya malonga. Abangaka te ntango ya malili, pamba te bato na ye nyonso bazali na bilamba ya kokoka. Ntango ya malili, o malili eleki ye, nabanga ye, nasala boye, o malili boye na non. Donc Nzambe ayebi ndenge asala mokili na ye oyo biso fo tolanda yango. Alors tozala te mokili sikoyo elata biso, tozomona mokili elati biso. Non, tolanda maloba ya Nzambe. Soki tozali kovivre eza mpona Nkolo Yesu andimaka kokufela biso na ngomba Golgotha. Yango wana tosala makambo ya malamu ya malonga. Totanga nano na Proverbe 15, balobi na biso nini awa? Proverbe 15, 12. Moto ya lolendo alingaka te bapesa ye batoli, akendeke mpe te kotuna bato ya mayele. Bamama lelo, soki opesi ye toli omemi ngambo, akotuna mpe te. Qui connaît tout, ye moto ayebi nyonso. Donc bamama nyonso oyo naloba, disons oyo bayebi Nzambe te, mpo oyo bayebi Nzambe baza bato ya bosembo. Opesi ye toli, alobi merci, merci na mateya oyo nayoki, merci na maloba oyo olobi, esungi ngai, esalisi nga mpo naza motu. Ata nakomi mokolo, toli ekokozanga ngai te. Il faut toujours nayoka toli. Toyeba kotambola, toyeba kolinga Nzambe, toyeba tozonga na nzela ya Nzambe. Lamuka, lamuka, ozali kolala, lamuka na pongi na kufa. Ah, ah. Kristo akongengisa yo nde okokoma moto na sika. Lamuka, lamuka, ozali kolala, lamuka na pongi na kufa. Ah, ah. Kristo akongengisa yo ndeko okokoma moto na sika. Okokoma moto na sika, mama, eza na trop tard te. Totala ndenge mokili ezali kokende, bandeko, tozongela Nzambe. Na 1 Jean, balobi na biso 1 Jean 2 15 17, zela totanga. Bolinga mokili oyo te mpe bolula biloko na yango te. Soki moto alingi mokili oyo, bolingo ya Tata ezali kati na ye te. 16 pamba te makambo oyo bato ya mokili balingaka mpe biloko oyo bango balingaka mpo bamoni yango na miso, na bomengo oyo epesaka bango lofundu, biloko nyonso wana etali mokili. Yango euta na Tata te, kasi euta na mokili. Soki boyebaka te, nazongeli bino, eh? Tokende malembe mpo ngai alingaka boye. Pamba te makambo oyo bato ya mokili balingaka mpe biloko oyo bango balingaka mpo bamoni yango na miso, mpo biso olingaka komona, omoni na miso biloko nyonso ozomona mpo ozomona yango na miso, na bomengo oyo epesaka bango lofundu. Ozwi bomengo, otondani na lofundu, lolendo, biloko nyonso wana etali mokili, etali mokili. Ndeko na nga, okokende nango nulle part. Pa, mama, papa, okokende nango nulle part. Biloko oyo eza ya mokili, me toluka bokonzi ya likolo. Yango euti na Tata te, kasi euti awa na mokili. Biloko wana nyonso tozobomela nzoto lelo euti na mokili. E Seigneur Jésus, makambo ya mokili na baposa ya bato ekosila kolimwa, kasi moto oyo asalaka makambo Nzambe alingaka azali na bomoi ya seko. Amen, amen. Toluka bomoi ya seko, toluka bokonzi ya likolo. Biloko oyo bozolanda eza vanite de vanite. Basali na Nzambe bazoyebisa bino. Bozobomana, bozofingana, bozo mabala ezokufa mpona biloko ya mokili. Biloko ya mokili, oyaki maboko pamba, okende maboko pamba. Mais bozo comprendre kaka te, bolingi kaka mokili, mokili, mokili. Yoka liloba na Nzambe. Hein? Liloba ya Nzambe yango ezali koloba na biso. Tolinga mokili te. 1 Jean 2, 15 à 17. Totanga yango. Hein? Monguna azali koya na lokuta na ye mpo na kokosa biso. Tala bapasi, azotalisa biso bapasi ya lolenge na lolenge. Biso mpe tozondima ye, tozokoka koboya ye te. Ke azoya kokosa mpo ayebi ntango na ye esili kobongama, ezali koya. Ntango na ye ezali koya. Ntango na ye ezali koya, oyo akobwakama na moto ya libela na libela. Tobanga banguna te, tobanga bango te ata moke. Baza ba menteur, bazoya kokosa biso. Basaleli biso ba biloko nyonso ya mabe mabe ya lokuta. Eloba na awa na anglais eza fake, ya mabe mabe ya lokuta. Ba original toboyi. Disons biso Nzambe asala biso na suki na biso crepi, suki ya kitoko ya crepi, tolingi yango te. Soki osanoli yango, bongisa yango, ba mafuta ezali ekolembisa, sanola, benda yango, benda yango nwani, benda boye, sanola na yo ekobima. Tolingi yango te, tolingi kaka tobakisa oyo ya fake, oyo ya ba mindele basaleli biso, oyo bazosekelaka biso. To, yo mutu mwindu otondisi na mutu basuki ya bamindele, yo ozomona yango mpe bien moke moke, ozwi liboko obwaki boye, obendi suki na nsima, obwaki boye, obendi. Nateyaka bana na ngai batika biloko wana, biloko oyo ekomema biso nulle part. Baza kofinga nde biso alors que biso toza mayele. Yango wana napesi mwana na ngai Ibrahim mbote mingi mpe azali vraiment na oyo aye nango, makanisi aye nango eza mpenza malamu, eza malamu. Soki otangi na Philippiens 1 28 à 30, balobi awa: bobanga banguna na bino ata moke te. Molende na bino ekolakisa bango ete bazali kobunga, kasi bino bokobika. Alleluya! Nyonso ekosalama na makasi ya Nzambe. Yoki babi, tobanga banguna te. Lelo tokoma kobanga banguna na biso, tokomi kolandalanda bango. Ozo kobanga, ngai fo nazala boye, so nazala boye te, nakobima na ndenge na miso ya bato. Okende, monguna ayebi eloko azosala, abungisa nzela. Balobi na biso, bobanga banguna na bino ata moke te, po biloko nyonso oyo eza mabe eza ya monguna, oyo eza contre la parole de Dieu. Ozoyoka mokanda ya Nzambe ekomi ndenge mosusu, bango baza kobalola yango. Monguna ya Nzambe abalola yango. Babi tobanga bango te ata moke te. Molende na bino ekolakisa bango ete bazali babungi. Oyo tokosala malamu ekolakisa bango ke baza babungi, bango nde baza na nzela ya mabe, kasi bino bokobika. Mwana Nzambe oyo akotanga liloba mpe alandeli yango akobika. Babi nyonso ekosalama na makasi ya Nzambe, ya mutu te, ya Nzambe. Satan aza na pouvoir moko te epai na yo, aza na eloko moko te epai na yo. Nyonso esalama na pouvoir ya Nzambe. Soki ozwi 29, ebi pamba te bolamu na ye ekomisi bino bato ya Kristo. Bosengeli kaka kondimela ye te, kasi komona mpe pasi mpo na ye. Halleluya! Yango tozomona bapasi ya ndenge na ndenge. Fu tomona bapasi ndenge Kristo amonaki. Yango nde identité na biso, yango nde ozali kobengama mwana na Nzambe. Mama, papa, eza malamu fo kondima. Tozala na bolingo, tozala na bolingo. Mama, soki mobali alakisi yo bolingo, pesa ye. Soki mpe abona ye likambo te, loba na Nzambe merci. Bapasi tozomona ekosila nango, bapasi oyo eza ya lokuta. Bisengo ezali koya. Baoyo bakondima Baoyo bakozala na kondima ya Nkolo bakomona Nkolo Yesu. Bakomona ye na esengo nyonso, na makambo nyonso bakosenga akopesa bango. Nzambe azwa lokumu. Butu moi basali ya Nzambe baza koteya bino, baza koteya, tolingi na biso koyoka te, kaka bisengo ya mokili, ba manzaka milayi milayi, kotia vernis ya, soki otali ba feti ya mikolo oyo, ba vernis ya rouge makasi, ba rouge à lèvres ya rouge, donc ntango moto atelemi ozomona mpenza kakomi rouge rouge. Ngai nayebi te tozoluka nini. Mokolo obotamaka, obotamaka na maquillage na elongi na yo? Obotamaka yango te. Mokolo mpe okotika mokili, bakotia yango kotia ntango mosusu bakotia susu yo te, mpo oza na posa na yango te, mpo ozoyeba na yango susu te, eza susu na ntina epai na yo te. Balingami, tobongola mitema ko, tobaluka, totala Nzambe na ngomba Gologota, mpa ya ndimaki komona pasi na ekulusu mpo na biso. Totika biloko oyo basaleli biso, oyo ezali kofinga biso. Ba talon, ba talon, tala lelo ba conséquences ya ba talon. Makolo pasi pasi pasi, ba talon, ba talon, ba talon. Biloko nyonso basalaki, bayebaki conséquence na yango. Bayebaki conséquence na yango. Ka lelo oyo Nzambe afungoli bana Nzambe miso oyo bayokaka ye. Tolanda yango, toyoka yango, ekozala malamu mingi. Totika biloko wana mokili. Yokanisi mpo ozala kitoko, il faut tia mèche, faut ozala kitoko, il faut tia plante ya rouge, faut ozala kitoko, faut tia plante ya vert. Tala, oza komifinga. Biso tobotamaka na suki ya crépi, tobotamaka na suki ya bamindele te. Oyo ya mindele eza ya bango moko basali eloko. Nalobi te, nga moko nazalaki kosala yango, nazalaki ba plante, ba plante ya kosakana te, nazalaki na biloko nyonso wana moke. Me ntango molimo elobeli nga, natika yango. Yango moi nateyaka yango na balingami oyo bakolinga koyoka, balanda, batika biloko wana. Nzambe asala biso kitoko. Bango moko bato na biso a balulaka loposo na biso, balulaka biso, yoka bois noir, balulaka biso, hein? Mais biso moko toza komilongola valeur. Balingami, proverbe enini, Romain 5 combien awa? Romain 5 3 elobi nini? Balobi na biso, atako tozali nanu komona pasi, tozali kaka kobeta tolo, mpo toyebi ete pasi ekoyela biso molende. Yoki? Ata tozali komona pasi, tobeta tolo. Tobeta tolo na Nzambe na biso, tokangama na ye. Bapasi wana ekoyela biso nini? Tokende na 4. Soki tozali na molende na ntango ya pasi, tokomi bato ya kokoka. Bongo soki tozali bato ya kokoka, nde toyebi kotia mitema na Nzambe. Mpe soki totie mitema epai na ye, tokobunga te, mpo bolingo na ye esi ekoteli biso na mitema. Awa Nzambe apesi biso Molimo Mosantu. Toyembaka te, Molimo Mosantu yaka, Molimo Mosantu yaka, Molimo na Nzambe kita, Molimo na Nzambe kita, yaka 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 e, yaka osala. Sikoyo aya kosala ndenge nini? Akokuta yo bamanzaka milai, akokuta yo na batalo ya milai. Yo ndimi ntango ozoyemba bongo Molimo sa aye kati na yo, akoya te, sakima na ye, akoya te. Oyo ozwi nzoto nyonso dessine nzoto na yo, so balongoli biloko yo olati oyo obakisi ndenge mosusu 5 kilo eza moke. Balingami, bamama na ngai ya Yesu, biso bato tobotaka, tondima bapasi nyonso. Nayokaka mawa mpe pasi. Bana, eloko bobosanaka ya Nzambe ayebi biso. Jean 10 27, Nzambe ayebi biso. Soki bozoyeba te, Jean 10 27, Nzambe ayebi biso. Alobi na biso nini na 27? Jean 10 27, bameme na nga eyokaka mongongo na nga, nayebi yango mpe yango elandaka nga. Haleluya! Mwana Nzambe soki ayoki liloba ya Nzambe frappe ye, asepeli, ayebi ke Nzambe alobeli ngai, Nzambe azolobela nga, azoreproche nga na likambo moko boye. Mpo ye moko alobi yango na Jean 10 27, bameme na ye bayokaka mongongo na ye. Soki ayoki mongongo ya Nzambe, amona, asepela bi, ah, mongongo ya Nzambe na nga azoloba, alobi nini, tika natya matoi. 28 alobi, napesi yango bomoi ya seko, bongo yango ekobeta ekobeba ata mokolo moko te. Moto moko te akoki kobotola yango na maboko na ngai. Oh, aleluya. Tala, soki tovandi mpa ya Nzambe, ata tokomona pasi, bapasi tokomona, fo tomona yango ndenge Nkolo mpe amona pasi. Me toyeba ko monguna akobotola biso na maboko ya Nzambe te. Hasard na mokili ezalaka te. Nzambe azobundela biso butu na moi. Il faut omona pasi, yango nde identité na yo. Okomona ke ya solo naza na Nzambe. Soki ozoyoka pasi te, makambo eza kaka simple, yeba ke oza ya Satan. Moto moko te akoki kobotola eloko na maboko na Nzambe. Moto moko te, balingami na Nkolo. Moto moko te. Toyeba tokomi na ntango ya mabe, ntango oyo monguna mpenza azosala, azolala pongi te, ayebi ko ngonga na ye esili kobelema. Sikoyo nga nakende nga moko kuna na enfer, na lifelo te. Il faut naluka bato ya komema yango. Na Matthieu 24, oyo botali, balobi lokola mabe ekoleka mingi, bolingo ya bato mingi ekosila. Yango tozomona lelo, bolingo ya bato ekosila, epe esili. Bolingo etika lisusu te. Yesu alobi, bokeba, moto moko te akosa bino. Mutu te akosa biso. Me lelo oyo bato bakosami ebele, bato bazokosama mpona nini? Pasi eleki mingi, pasi eleki, azoyeba te asala nini. Bakomi koteka na biloko batekaka te, bakomi kokoteka mpo nini? Asurvivre. Balingami, otie Nzambe na yo wapi? Otie Nzambe na yo wapi? Basali na Nzambe bazoteya bino, bazoloba mikolo nyonso, bazoloba, bazotoka mpona koloba, bazoteya liloba ya Nzambe na molende ndenge Nkolo atinda. Soki otali na Tite 3 8, liloba ya Nzambe tozwi na likambo moko ya solo yango oyo nalingi oteyaka mateya yango na molende nyonso, mpo baoyo bandimaka Nzambe bamipesa mobimba na misala ya malamu. Oyo nde likambo ya malamu mpe ya ntina mpo na bato. Yoki likambo ya monene ya ntina yango oyo ezali na Tite 3 na bandeli. Oh Nzambe, likambo ya solo yango oyo nalingi oteyaka mateya yango na molende nyonso, mpo baoyo bandimaka Nzambe bamipesa mobimba na misala ya malamu. Oyo nde likambo ya malamu mpe ya ntina mpona bato. Kasi kotia tembe ya buzoba, kotanga bakombo ebele-ebele ya bakoko, koswana mpe kobunda mpo na mibeko, boya makambo yango wana ezali makambo ya pamba ezanga ntina. O biso boye, nga nasala boye, nga na kokende boye. Ah, balingami, etali Nkolo azoloba, Nkolo azoloba. Nasepelaki lobi nayokaki mosali na Nzambe na ngai alobi ke baoyo bazoloba nkombo ya Yesu bakozwa yango na ndenge ya mabe, etali bango. Biso tosambelaka Yesu de Nazareth, ye wana tosambelaka. Nzambe mpe ayebi ye, ayebi yango, mpo toyebi ke Bible oyo bachangea, me epai na biso eza nango ya kochange, eza kaka ndenge moko, mpo toza na Molimo Mosantu oyo asungaka biso. Okoki kotanga mokanda na Nzambe, akosunga yo. Yesu oyo tosambelaka aza na bomoi. Yango omoni toza koleka na bapasi nyonso ezokima biso. Alors tokangama na Nzambe na biso.